ya solo to ebiye te bozala kabato yanko kasibota la kanano mai mazali kobima e pa yako kwa suka mbuka nsongi anzila ambuta lumumba mabelo ya yoto ya bapaya kombo yo motema makasi oka yanko bato bazonyo kwa mamba boito bonga kaka nanko solution yango yo baboy solution kaka nanko kongo yo motema makasi moka yanko bato bazonyo kwa mamba boito bonga kaka nanko solution yango yo baboy solution kaka nanko. Matondo mingi na bino ba telespectateurs ya Fufam Television, bonsoir mi penze bele na ngongo ya mokola na manaka na biso. Analyse ya banoko o mokolo na mokolo banoko bayaka na moi makambo tope makanisi tope mayele o bakenda kozwa ka pembeni ya koko ya suka mboka fu mukusu ke muzala pana na ngola mutinda mia tata mokeli na eleko oyo epa ya bayindo pona koluka lobiko ya bayindo. Bonsoir mi na kati ya Felika, bonsoir mi na kati ya Congo, bonsoir mi libanda ya Kinshasa. To pesi bino penza mbote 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 ebele. Kasi na mokolo mwalelo boyebi plateau na biso manaka na biso ya masolo analyse ya banoko to soka bolaka ngo pisi mingi ngana noko ndopele botale atako nano noko mulopo esika bazali nano kokoso pe mikakatano ezingeleli bango kuna na banoko mbongo mbongo bako rejoindre biso kasi nano bakomeli biso te to soko bakaka nano ko ndopele botale noko ndopele botale mbote na biso mbote noko tambi mbote pe na bandeko yonso bajo ibongo libaku ya kolanda biso mokolo mwalelo matondo mingi noko ndombele botale lelo masolo na biso tokosola sur la jeunesse jeunesse africaine jeunesse congolaise toyebi ete elikia bomo yevandaka na kati ya bilenge nzete botaka malamu na kibolenge na yango moto abotaka malamu na kati ya kibolenge na ye meme mboka bamona ka lobby ne kozala malamu na kati ya bilenge na ye. Est-ce que jeunesse africaine aza na capacité lobby à affronter pe ba jeunesse ba continent mususu? Jeunesse congolaise aza pe na capacité à affronter pe lobby ba jeunesse pe mususu? Debiso nan noko ndombele botale na kati ya masolo na biso analyse ya banoko de toko solola na bango toko kabola makanisi na bango elongo pona ko sosolisa et tout koto bande ko bazo zoka libabo libako ko landa ka biso na manaka na biso analyse ya banoko noko ndombele botale. Lelo tozomona Europe, tozomona Asie, tozomona Afrique, tozomona Océanie. Chaque continent a bilenge na ye. Oyoyo aza ko préparer pe bango pour lobby à venir ya kati ya ba continent ne sa la meilleure. Soki to longuna ba continent to ina ba pays. Chaque pays o aza pe na bilenge na ye. Mais tozomona lelo Afrique, Afrique azo ko apparaître l'équipe ba continent na nyonso na nombre ya pourcentage. Il y a bilingue. Kobanda bana banda ba 17e siècle, 18e siècle, 19e, kino lelo na 20e siècle pe 21e siècle to zaleleli. Afrika to sala na bilingue ebele, mais kasi boni bilingue wana. Chaque génération ezoya bazo ko kate ko luka bolamu ya Afrika to pe précisément ya Congo. Na kati ya masolo mwa lelo to mekanani ko sosusa baninga nini na nini ezo sala ete. Afrika sala na nombre ya bilingue ebele kasi. À venir ne sera pas flou. Donc autant bien assez que l'on a bien entendu, bosé que le bas, botangi, bas le poisson monsusu, bas peuple monsusu, ndengeni ni bilenge na bango, bas l'icône vrai. L'élan na échiquier mondial na mokili ango ndenge aleli, biso bas indonde toi li vraiment na renaissance, toi li na pourcentage très élevé à bilenge. Mais pas si pour et ali le roi moi na montali boma za kokola pena liboma ya mama na ye na foule kozile la yete resultat le roi ya bano parce que boko ma malamo quelque part pas ba conscient c'est-à-dire yango bomona ka montali boma soko aboti basa ka makasi ba racheye mwana pour baze ko yeba mwana wana abota mi liboma te. Mais quand il y a peine, il y a mon talibon, il y a mon bot qui est risque à contaminer. Pourquoi les gens ne sont pas là? Pourquoi les gens ne sont pas là? Pas si yango wana,
jeunesse africaine va hériter inconscience. Il y a bankoko, oyo ya bileko bibeba. C'est-à-dire, tango to bungisaki bonzambe. Génération elandaki, eze génération sacrifiée. Bayoyo bayaki, kolingisa. Bayindo ki mondele. Bato bayaki, kozalisa, moyindo na dependance, ya l'oposo pembe. Et depuis wana, succession ezeko salema. Ezeko salema beya ben conscient. Tolobaki na masolo eleki, yonso yo e utaka kuna, e pa yabato wana. Libanda, e yaka wako detui. E pa na biso ezeko sala, makambo mosusu. En commençant par le christianisme, yango mongo na ino. Christianisme, kuna e sali bo kasi na bango, e baze na bo mengote, me, baze ko vivre, e baze malamo, baze ko, ko propulse. Et pas il n'a biso christianisme du biso l'icolo qui ti biso na ba ya échelle et comme ici biso observateur et longo biso bacteur ya moki tozen na bomengo to biko salela yangote lo lenge moko ezali troba na mabongisi oyo nenge to tangaki na masolo ele kaki to simbaki politique to tangaki char de l'impérialisme makita mobimbe sala makipona ko désorienter ba yi politique bolimbisi. Ndenge makita, ma salema kape mazeko koba ko salema, poba désorienté bongo jeunesse africaine. Bazeko longola biso, elongine siko sengela ki totala, bazeko talisa biso, mopanzi tonto. Bongi objectif, tozeko tala bongo, mopanzi. Makita mobimba, tolobi makita mobimba, e salema kapo jeunesse africaine, ezala ndenge o constate wana, ndenge toze bongo, baluli, observateur, ba ignorant, et plus grave. Batoba bina kakaka. C'est ça, au fait, la jeunesse africaine. Passe dans mon thème, kota la, non, domaine, kota le, tango bozo, besa, exemple, moto liboma, et l'amour singa penza, makanisi. Na kati na société, to vivra na protection, na encadrement. So ki boza li mal protégé, na mal encadré, boza protégé te, boza encadré te, avenir roza la flou. Ce qui est un pays où il y a un pays développé, moto protection li boso moto azwaka et pas l'État. L'État est censé au poids. Yomona langanze moko ayemba na album na lobi yonani alobi titre édit titre album manez aki yonani tokotanga pe ko monde ko na biso Félix Sanse quoi batunye yonani alobi ngai moto pamba bomanga mais l'État à côté na yo. Donc ata bozo mona ki nazo ko apparaître na za na valeur te na miso ya bato. Mais une fois bosali nga mabe bo mona l'état au téléma. Akanga mutu wana a jiji mutu wana. Donc protection zo bana ko so ngo pa l'état na encadrement. Siko lelo ba o nyonso bazo kamba ba indo. Bazala ki ba jeune lobby o ning bolobia wa uta li bébé kota ki ba génération nyonso yeye. Bah c'est donc bah ça là qui est mal protégé, n'a mal encadrement, il y a un lelo to komi na bisika oyo to komi pour aniter le bel libongo no ko ndomile botale bolo bi bien moto libongo so ka boti bato baza normal bazo sa l'effort ba ke ne ko arracher mwana et créer ka bitumba n'est pas ko nga ko cédéter voilà ni mwana na nga ko bunda ko bunda mais bato baza normal bango bazo mona ke so ki to tiki mwana wana te yali danger mwana wana ko sa protéger te exposé. Moi, je suis encadré. Pourquoi on protège mon tout, mais si on encadre, pété, ça l'a fait comme ça. Donc, protection et mon tout, encadrement, et tant que le coup, là, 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 encadré. Mais le coup, là, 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 Afrique, topé Congo. Bazala ki pe bilenge o bazu le chance ba komi na kata bibongo bazo kamba loko la pe bango pe bazaki pe protéger te na ba pouvoir e uto koleka bazaki pe encadrer te tango bango bo zingile na ki boku ndi boku sani to ko vivre le même scénario na pe saka exemple de ko ndomele botale le loso ba moni yo zo te ksa dia mba bakangaka so iba moni yo no ko ndomele botale so ba moni yo zo zo te ksa gene bakangaka mais no ko ndomele botale so ba moni zo te ksa so ki pax so ki na bo sani komo no ba ne ko bola pastis so ki pastis, ce qui pastis.
Sprinter, Triple X, oh, à gagner na dia mezo sana nzoto emuntu yango pe babiloko wana bespatrier ona bateke la kabiso ezo sala pe kata mosuku tu ya bango eza plus dangereux koutou voilà ezo sala pe na kata banzoto na biso l'etoile za ki essentiel à protéger jeunesse à encadrer jeunesse mais le lolo l'état azoke ne ko participer na kati ya kozanga ko yeba na destruction ya jeunesse na pesa ka exemple ndoko ndobele botale tambola le lolo la ville province ya Kinshasa. Dans une pièce image qui chasse mais ben ne comprend pas ça l'intérieur, bah ok ne comprend pas madame la nina loba. Le long la carte vu la province qui chasse, tous les quartiers dans l'obi bien, tous les quartiers à ville province qui chasse sont recueillis. Au coucou t'as hôtel, t'as dans un hôtel, hôtel la définition hôtel est lié de reporter. Hôtel y a kuzu. Kuzu est l'ingolo bah qu'il faut dans un mois la moi si na mes maraies kuna. Donc flamingo. Ah flamingo, ah, t'as le lango bongo. Yé l'État, batouana basu autorisation pa enani. L'État m'a pesa kabango yango. L'État est censé se lier à protéger jeunesse, à encadrer jeunesse. L'État est comme obstacle ya bomo ya jeunesse wana lobby. L'État est comme ko boma même ba valeur ya jeunesse wana. Ce qui le lot le lot tamo la ville province de Kinshasa ko kuta. Ba hôtel na pesa ce qui le lot bande ko bo esquisse nga vraiment na mona ki yango. Yango fona lobelela. Masi na quartier D. Massine à quartier 3. Massine à quartier 1. Nous avons tombé le botal et nous avons la promotion de l'hôtel. L'hôtel est lié de reporter. Promotion de l'hôtel, il y a Kouzou. Action 3000 francs. Action 2000. Nous avons tombé la 3000 clients qui n'est pas des mingi. Nous avons tombé la moune qui n'est pas des mingi. Action. Nous avons tombé la moune qui n'est pas des mingi. Hôtel. Action 3000. Nous avons tombé la au comprendre maman que vous nini kuzu batouana va foutre à l'état ba taxe l'état j'aura ba taxe à batouana mouta zo pesa bon autorisation au vrai bongo za yé moko l'état wana toke na niveau ba nini to yé na côté ya kwiti bespatrié o awa wa biloko ba sali kutu ba ji et ça na chaîne moko kutu a local a diffuser loko yango chauffeur et bespatrié wana ke na ko zo mona na classe a zoa ji. Oh, batouana bateke la kabiso. Amouni moui makasi, debiso do melaka, moui makasi, pita moua moutema. Abi, eh, mounou ninga lembi, bo tika na sombeleji. Mouan anan melije tika la gindamu, na kata moutouka, bako mou papa na ya mouni yango. Papa ne souza za indiye te ya za libane. Ba beta kongole, on a pas balungu. Avant nou balungu, on a moussola ba beta ye. Comment fait-il que vous avez dit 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 que l'État le lo protection jeunesse le zate. Pourtant ça li bakuzwana. Bakuzwana e ko excité batou ba ko ne plus mingi na kati batou ba sali bakuzwana. Ba sala ona likanisi ya comex. Ba hotel wana zozo lobelela. Lokola ba sala likanisi ya comex lingo lo banini. France da junior se ko ya wana. Azala mukolo, azala mwana mukie. Bango ba ko kipete ba ko ya mabango bango ka essence nini. Yo futa ka mbongo no ba ba tina action no so ba tina action 4000. Yo futa ka 4000 no yo koti o sali passage na yo. Obimi okeyi. L'État zo mona ngo bato wana ne baza bongo baza à l'aise. So ipe ba yepa ba jan l'État o mona bimi so autorisation ba pesa bango po ba basa nini ba fongola nini wana. Lelo ko mona ba bare toni ville province ya Kinshasa ko sakanate. Terrain nyonso ya football na poko ezo koma esika batu ba kenda ko melela ba masanga. Tamolo na lemba kenena na terrain mefe kenena na terrain GD kenena na terrain li vulu wana nyonso wana ko mona wana. Na be espace nyonso za ki be espace boko vide batu bakena kosoba mu pepe wana basi payoti wana. O komona kene kota la bilenge. Kasi ezala ba chaîne mususu di lundi au samedi, akena ka cop. Ya ba ki journalier na limité. Hotel musala zo sala. Ezala ba société mususu basala ka ba fabriquer ba sac, ba mafuta oyoyo. O mona ba zo futa mutu par exemple 3500 par jour na journée moko to 4000. Si on a 4500, c'est que 500 fois, moutoua, comment qui commande la liste, il faut payer 500 l'écolo. Il y a 4000, multiplié par 6 ou 1.
mbongo na mototo nga zui yango po dimanche yake ne kosale lango lolango do l'état singala ki protéger jeunesse l'état exposé bilengi bilengi baza mal protégé baza mal encadré yango zo sala été la majorité ba dirigeants africains bango moko bakomi kosobana na bango baki ne kotangela na Europe baki kotangela na Amérique baki kotangela na Asie so avenir ya Congo pour toi bi ki elikia to avenir a batu nyo se vande ben na jeunesse ce qui le Congo ça le mabé eliko lo banini bato ba lelo bato nyonso bazui relève ko kamba Afrique topé Congo ce qui lelo ba kokite ko lokela Congo topé Afrique bolamo ngolo banini encadrement na protection na bango tango bazaki belenge za laki mabé yango sane bota mbuma lelo donc ce qui boloni lelo et que bou et bobo ko mbuma na lelo te bobo ko mbuma na lobi bota la ville province ya Kinshasa et tondi na distraction moko incroyable ya kosakanate ya kosakanate ya kosakanate ndoko nomelo bota le temps dozolo bela makambu ya bakuzu wana photo yeba milliers nyo se sana besprit domina kayango milliers nyo se sana besprit domina kayango ndako bovandi sana besprit do e protège kandaku oyo e batela kandaku oyo e tambusa kandaku soki ne bokena kapi même église église pesa pe na besprit na yango nengi pe bokena ka hotel hotel pesa pe na besprit na yango so jeunesse oyo bo exposé na babiloko na bomo wona ya kikuzu azo ken spirituellement ko se charger na nous négatif. Imaginez au bout d'un 5, tous les bana 5 qui ont été bango, yo vanda pas na bino, mobile pas vanda pas na bango, mais au bout d'un, bougez nos rouleaux la base mi wana wana, na bakuzu wana. Bajar abana wana tant baso bout d'un manakati en société, bakoyana. Pour moi, na zo bout d'un déjà, yokuta déjà, papa na maman makila ou basanga na poba lukaye déjà makila moko déjà ya bosoto. Wana ne sonani l'état zali à la base, yokuluka kote le mila babilo kwaana, api mila batu wana ba autorisation ko evre to komona ke to. Il y a un hôtel, il y a lieu de reporter, mais toi, il y a un hôtel, tu es bien qui cousu, et qu'on quitte, qu'on quitte, qu'on quitte, qu'on quitte. Ceux qui attendent dans le quartier, mon corps, il y a un système pour les gens dans le chaque quartier, mais les gens qui ont fait affaire, à venir mon corps, direction de l'hôtel, direction de l'hôtel, si vous avez un hôtel, vous avez un hôtel, vous avez un hôtel, vous avez un hôtel, 3-4 hôtels, il y a un cousu, ou à 2500, ou à 3000, ou à 4000. Yo mo rozota la na mo parapone na sana ngwana ke nekuna kuna batiaka mo chambre na bongo sakala mo douche chambre na bongo na sakala mo nini jeunesse aza éparpillé tozoe baté to aliro tozo kenelelengo do bi kozela biso ndengeni noko tambi bomoni tozaka na loi ya cause na effet même l'état pa ali mo na o ya subi. Toujours, attends, tu m'as mis l'état personne morale. Tu es dans l'état personne physique. Bango yonso va bénéficier de l'encadrement. Tu peux la protection. Tu peux la protection. Oh, il y a un qui bango peut pas jouer. Nani a censé protéger l'homme politique. C'est la spiritualité. Quelle spiritualité? Spiritualité nabino. Naturel. Naturel, oui, c'est légué na bankoko ya bino. Lito ya la ganzalate. Servo na za la makasi po e bako filtre. C'est-à-dire, fou la ponakate, bilogo yako yambakuna. Soko doja to lobi, bamboka ya felika. Non seulement la République démocratique ya Congo, oye si kabiso to zwami, mais to lobi bamboka ya felika. Eze loko la poubelle, foule. Toute manifestation physique et spirituelle. Soko ba loposo monsusu, baze ko zwa Afrika loko a foule. Po to bungisaki bokambe mina biso ya molimo na milimo na biso. To tiki omoni soko antikore e kufi. Mo pepe yonse kokoto. Et tout ici. Donc, nous avons exposé. Nous avons commis exposé. Voilà. Pour la garde du corps, on a eu. Basali, je te bats, on va redéfendre. Nenge, baïn de tout. Botangi, bakouzou, ba flamingo. Botangi, bikala. Mais, nous, kotambi. Nini na nini oyo. Ezeko rodo, tour ya jeunesse wana. Pour ba kenda ko luka flamingo. Le mwana ya 13 ans, ya mwasi gorigoso. Kaka ndenge mwaba, bambuma wane baniko telemena tolo, akomi koka ziki ziki.
ye mo akomi amoni mabibali baze wana bani aleka defila na molato baze ko kenda ko sombele na zando e bandi ko tinda yende adenda denda liboso ya ya bana mibali me yamboto koma wana etando télévision programme nini ba diffuser les bateaux réseaux sociaux le lona omona ngo bato baze ko bombe batorse mwana na ngai na sombela ya iPhone soko nini soko nini bomba kisaka ba chiffre na ko sala publicité ya bato wana te parents eko tout atolo wa sombela mwana na ya 13 14 ans téléphone oh soko kei na Chine na ba pays asiatique biloko nyo sa tendance pornographique se ferouye pa na bisote. C'est-à-dire, moi, avec son téléphone, a cliqué à côté de Google, à un petit film pornographique. Oh, il y a une sensibilité. Cerveau est monté dans le capteur. Et qu'on a dit, il y a un autre. Il y a un âge de 12 ans. Et c'est un âge où il y a responsabilité. Moi, je suis abomé. Qui bon moi nanaye a fongoli sikawa voilà a fongoli sikawa porte ya kibomoto ezala mwana mobali ezala mwana mwasi omoni mongongo ekomi ko bombe mwa moke pa bana mibali omoni ba bute bandine elongi tolo ezala ya mwasi ezala ya mobali bandiko sala bambuma ah mwana bandiko accéder yango na bokoko na biso ezala ki tango ya makasi ya kovena bana tango bankoko balaki oya basi ba kokenda kikimba oya mibali bakei kikumbi bato wana bana wana nyoso bakei formation bako eloigner bango pene ya mabe c'est-à-dire omoni eloko eze mabe pene eze ko influencer sentiment na yo yango bakoko connaissance la na spiritualité na biso bazalaki ko kabola bana wana oyo bakei initiation na bomwasi bakolaki saye ndenge mokolo komi na ndako na yo poli bale ze sacré moto kokenda libala te poazonga mobali mosusu akotika la koyeba nzoto na yo te soko yete moto kokomba yo bomo imobimba c'était comme ça mwana mobali okozwa responsabilité il faut yeba mai il faut yeba mopepo yeba zamba mais lelo na age wana botike liba na téléphone ba série télévisée. Série télévisée, c'est pour le rien que bolingo ya moi, sinon mon bali et kobo o ba keiko lukela ba flamingo. Mes réseaux sociaux, c'est pour le bani. Le roba sextable. Le roba film pornographique. Même awa na mboka, et loko ngana regretaka. Toi, lina ba service à sécurité na mboka na biso noko tambi. Ba yebi pe bilo kona nengeni ba tona ba sali koopere. Mais casting ya film pornographique, c'est pour salama na ba réseaux sociaux. Ba kaina Facebook ba publier tozena tournage a film pornographique ba ti numéro WhatsApp ba service ezali lelo ba ze ko proposer toi échelon moi si na mibali misa toto mibali mine ezena prix nango moi si na ba imbwa ezena prix nango moi si na moto moko ze ça se passe awe pa ina biso tozena ba service à sécurité. Yango tolobaka homme politique fois à l'encadre na spiritualité na ye. Oya ze komona normalisé anormal. Bato mobimba bakendaka na mikili ya poto kuna bakokuta éducation. Na ba pays wana ezala na occident, ezala na orient. Soko tekeli mineur masanga, mwana oyo nana kokisi aleki 18 ans te masanga. Ba retire yo permis d'exploitation puis ozali condamné à sursis au kota boloko. Oko futa misolo. Wana na bamboko bango bakendaka. Pomona ke baze ko tala kasi baze ko mona te. Na bamboka wana bareze abalabala nyonso te. D'abord ekala mizuk nango batoli banda bakoyoka te. Sala boîte de nuit. O eze na area ko fongama area ko kangama. Eze na bato bakokota. Naze ko solana fi mona mikili ya poto abi. Toke esika moko za ki boîte de nuit. Naze tellement mince. Naze deja na 21 ans ou 22 ans. Ba boyi na kota. Ba douté, malgré ba moni passeport na ye ba moni ke, ba lobi, image na yo, eko, ba to ba koya ba komona kwa mineur moins, oko kota te. Malgré age na ye. Mais pa ina biso.
bango moko ba hotel ba koma ko pesa banango mayele po ezala gaero moko ba service peso ko ba epiaka donc contrôle ze ko sala mana ba flamingo ezé contrôle so ko ze piaka so ka sam piaka so ka ngi mwana kela sikuna ko bimisela bino misi sa ko imbwa a meli rage alinga so abato na kangi mwana kela siawa isifu ba benga emo panzi so ba pesa ka 10 comme d'habitude moko na ba pousi 20 atiki ye moko ko pesa ba formine. Mais bo, so boli boya mbaba na classe boye bisaka bango batika kata ba sac ba bombi satana veni abadisa ta chemise a mobali liko mobali atika lina boli ba koti omoni neto le bino boye bato mosuba ko le bino na sima ye moka pesi bango style nenge ba ko protéger mbe ba pe bozo ba wana wana na kati ya conscience na kati ya inconscience ya manque spiritualité sengele ki encadré ba toi na fulu te na fulu poto no ko ndome to relancer mino to mona kango. Dans le pays Europe, nous avons la paix des journaux, nous avons la paix des bureaux. Nous avons la paix des gens qui ont la gravité, mais nous avons corrompu pour ma bien moi, par exemple, la jeunesse. Nous avons la paix des gens qui ont la paix des gens. Nous avons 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 ba osa la peine na sentiment ya komilukelela bolamu na bango akoyeba ke soki likambo mabe na tiki yango ezwa bomoi donc lobby et nyokola biso donc lokola nga na découvrir yango nga na kozala moto liboso fona sala nini na chango nini mopanzi phénomène basi ya ndumba minga suku tu client amonika par exemple client nga za na mbongo wa komeme na kuzute pene pe mena ba bureau ya la police romona ba makamone komi ko salama nzele elengesa parmi ba mamu ba benganga na top kongo na tango na ba pesa ka pe exemple ne elengesa nini en face nango eza na bureau moko ya snel eza wana la police eza la ka pembeni wana ba makamone ba ne ko salama na mingi ba tuna top kongo kutu ba komi ko lobelela yango oké na boulevard quartier 1 la majorité ba la police eza la ka wana ba makambo wana chikoto mituno na nani. Yo yé oké opposé acte wana na mwasi ya nduma no ndobele botale eza zolo ba ke spiritualité eza likolo ba makamone so boza mal préparé na spiritualité eza lokola bokui na kati ya libulu mwana mwasi atelemi na balabala foko ba ke toza na loi ya kopesa mwana mbala saka mopesi mwana mosa za moyambi mwana mwasi ninga za bungo akutani na 5 mibale abimina bango 5 aboti na bangote ayoko bota na 6e mobal mwana ba kobota mobal par exemple a balier aboti si boko mona mibalo nyonso mwana mwasi wana bimaki na bango tango ako kobota mwana nina ndako libalo mwali na balelele mbongo baboti mwana na mwana wana akozanga ba traité ya batata nyonso baleka na mama na ye ona nini mateta ngaleka ki pana atika ki semence na ye Georges ya atiki semence. Cédric a ce qui semence. Tango écouter na Patrick. Patrick yo a balio. Boboti na Patrick mwana. Mwana wana kozana ba trace même ya bato nyo so baleka pa na yo. Yango ko mona na ba pays oyo spiritualité vandi ba protéger ka mwasi po mwasi aza moyambi. Eza na mwana mwasi mso sa ki nduma za na experience nango 3 ans. 3 ans, ina neza na 365 jours. So ko multiplier 365 jours par 3, ezo pesa ina faire ba 1000 et quelques jours. Chaque jour to kenga na to kenga ka la minimum kaka ke 2 mibale ba bimaka na epo ba kenga ka au-delà 2 mibale 3 mibale ba kenga au-delà. To kenga na minimum par jour ka bimaka na 2 mibale. Par 1000 jours wa sali kopo wana. Donc nenga za bongo 2000 et quelques mibale o ba bimana mwana mwasi wana. Oh mwana mwasi wana si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous spirituellement, moi vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que na fulu, dit que vous fulu dit que vous avez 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 dit ya biso leader na biso a sokolo na maya lupemba yo sokoli sokolo na maya lupemba te yo sokolo na maya botutu ofutie mbongo po okenozwa botutu pa na ye mingi na nzela ya kusangisa nzoto bongo ba perda ba valeur na bango ba botama na yango be toalo zalaki etoale likola bikota kota bilula lula yango mbona ka batu oyo ba kenda ba grand nyonso ya mokili
basala ka ba makasi ke basi na bango bazala protéger po ayembi ke na nzela ya mwasi o bakoy ko arracher nga étoile na zana yango na nzela ya mwasi bako yibanga même succès ezana langa moko nze moko awute ko kufa na ba 2013 to kotanga kombo na ete abane ko lela po na ancien leader na ye azo lela ngo ba tout na lobby ke ba tebele ba comprendre abiki ancien leader na abima na basi na ye tina suka réseau zaka nini to ba tunye pa ba confrère ba yamba ka wana biye ka site baba ne koluka bayi banga lupemba bayi banga succès donc na ba sentiment moko ya moke lokola jeunesse za assez parpillé lokola jeunesse za mal encadré za protéger te ozomo na mbala moko moto azo perdre na ba valeur spirituelle nyo soninga yela ki na kati na moke li moto komi giboba pona nini po kaka moto wana telema ki wana ayamba yamba ba makile batu na batu ayamba yamba ba makama be o biso lolo batu mingi lolo baza victime makama wana bazo bate ba ko banda wapi ba ko suka wapi pe to kena ngo wapi Nako tambi yango to zegoloba. Omoni fulu aponga kate. Elongo nini mbokubwa kakuno nyoso zebo soto. Ata zongo osali yango na chasse boule bwa kikuna. Ata soko mkasa ya kwanga. Ata madeso pola ata bwaka eze fulu. Afrika eze considéré le rôle la poubelle. Tokoloba eloko moko rapidement. Baloposo mosusu soko ba yei na Felika. Bazeko yako zwa matière première. Pe ba element ya première nécessité. Coltan oyeze bomengo. Coltan pur. Uranium or pur. Diamant pétrole brut. Yonso, ba joy petrol na mwanda, soko ba kei nango kuna, ba kei ko sala nango yonso, eko bimisa fuel, eko bimisa mazout, eko bimisa essence, eko bimisa kerosene, yonso, goudron, tout eko bima kuna. Eh, ba joy coltan, ba kei ko sala nango yonso, yo ba zen nango posa mon kilito, zeko mon alelo. Ordinateur, ba iPhone, ba telephone, bref, yonso yo, technologie a zéro séparé non. Eh bah j'ai uranium mais yango bako kenda kusana ngo ba bombe ya ndenge na ndenge ba bombe chimique ba bombe a destruction massive mon ki les zéro sala nango le. Bato basé na spiritualité. Bango bazangi basé ko ya ko pays Afrique ko ba kenda ko tombole pai na ba. Contrairement na biso ba eto zangi bon nzambe. Soko kena mikili ya poto pozo mukanda fukenda ko jwa mo bange ya loposo pembe. Matamele mba ko ali pe fandi na mai wana nde yo ke kujwa pona survie na yo pona survie na yo oze ko mona difference tango yo ke ikuna oye na mituka occasion d'Europe po ya ko tapaje bande ko na yo tango yo ke ikuna ko tsonga na nini na mboka na bilokos tala difference ah oza grand ah oze grand Bana nyoso bana nyoso mikie ba komi ya yo. Mais moto ali boma alokoti pantalon pasukate. Oyebi bato bakolo ba o muta bomo le lati mo pantalon ya soin. Malokoti yango kaka loko e pasukate. Nano pe ya baluki nangona na sete bato ba apprécier. C'est ça au fait l'homme noir. Bato mosusu o bazé na bonzambe. Bazé ko joa yantina. Je ne sais na bango malgré makambo mabe zingeli bango mais je ne sais na bango ezé épargné tolobaki mabe influensaka bola mon père influensaka nzoka nde biso na lelo tozé na mille une difficulté bola mo influencé pourquoi po milimo mie mizingeli biso ezé mingi milimo mabe bato babele la ka Elohim bato babele la ka Adonai bato babele la ka El Shaddai ce sont des esprits maléfiques Oyo tozo ko belela na inconscience na kuzanga koyeba croyant que zeba tribution ya nzambe te bakenda na ba livre magique bako mona que Elohim ezeto bango bakanisaka nzambe Adonai ezeto bango bakanisaka nzambe ba El Shaddai ba eli ba demon mondela yaki kaka te awa ko konza biso na partie physique te Ayaki atambola kina milimo patindi kaka milimo Nuko tambi jeunesse Afrique ya lelo soko ba dirigeant politique ba zongite na spiritualité na bango toze na problème sérieux
Est-ce que vous avez dit que Nabiloko Yakolia, ma boîte de conserve, ma biloko et belé belé, c'est importé. Et c'est une substance dans Katinango, ou c'est que vous la moussa, na tongo makasi yabo mon yabilenge. Nous mettrons en place un système monétaire qui les fera prisonniers pour toujours et qui mettra leurs enfants en faute et en dette. Nous concentrerons leur attention sur l'argent et les biens matériels afin que beaucoup ne se connectent jamais à leur moi intérieur. Nous utiliserons des métaux mous, des accélérateurs de vieillissement et des tranquillisants dans les aliments et l'eau et aussi dans l'air. Les métaux les mèneront à ce qu'ils perdent leur intelligence. Il s'agit donc de l'aluminium, du cuivre, etc., à travers les chemtrails. Nous promettons de trouver un antidote dans nos nombreux domaines et nous les nourrirons avec plus de poison. Les toxines seront absorbées par leur peau et leur bouche, détruisant leur cerveau et leur système reproducteur. Les toxines seront cachées dans tout ce qui les entoure, dans ce qu'ils boivent, mangent, respirent et portent. Avec des images amusantes et des musiques, on leur apprendra que les poisons sont bons. Lorsque les femmes accoucheront, nous injecterons des toxines dans le sang de leurs enfants et nous les convaincrons que c'est pour les aider. On commencera le plus tôt possible quand leurs cerveaux seront encore jeunes. Nous prendrons leurs enfants avec ce qu'ils aiment, le sucré. Quand leur capacité d'apprendre aura été réduite, nous créerons des médicaments qui les rendront encore plus malades et qui causeront d'autres maladies, pour lesquelles nous créerons encore plus de médicaments. Nous utiliserons notre pouvoir pour les rendre dociles et faibles. Ils grandiront en étant déprimés, lents et en surpoids. Nous les distrairons avec l'impudicité, les plaisirs et les jeux. Ils feront ce que nous leur dirons. S'ils s'opposent, nous trouverons des moyens d'utiliser dans leur vie des technologies qui changent la conscience. Nous utiliserons la peur comme notre arme. Nous construirons leur gouvernement en établissant des animosités en leur sein. Nous aurons les deux côtés. Ils feront le travail pour nous, et nous prospérons grâce à leurs dettes et leur dur labeur. Si ça nous plaît, nous les ferons s'entretuer. Nous contrôlerons tous leurs aspects de leur vie et leur dirons quoi et comment penser. Ils seront occupés à s'entretuer jusqu'à ce que notre but ultime soit atteint. Nous continuerons à les faire vivre dans la peur et la colère par rapport à l'image et le son, et ainsi de suite. Kaka biloko yo bazay ko lesa bato ba masanga ba ju ya koloron ezena ba substance ezeko kende ko la musana lobina tongo ya kibolenge ba désir sexuel donc on est incapable de contrôler biloko wana mais on est fulu on ko contrôler nini ba bwa ki ma deswe pola fulu yambi ki di fulu cerveau ezeko salate to ju sika wa felika. En général, c'est vrai, tous les gens ba mali comme ils ont la mouka. N'engeni ni biso tous na ba mabele. Ba tous si ba kenda nzila ya chika pa parbandundu. Ba yebi espace ouvert des aliwana. Ba tous ba kenda ka mwanda na nzila ya Congo central. Tous si te kaka wana nord qui voûte, équateur te sud qui voûte, katanga te kananga te. Potolia, il faut pas importer le biso bilia. Tata mokela sungi lokwa to komina eleko, ya ne songa nzila, chaku akobota na boumbute, baze ko nganga. Ba komi ko la musa conscience. Lokole leko pe ya mbangu difika ya sweka mamo zipoli mai mabomba ma, ba documentaire bandi ko bima. Na documentaire boze ko mona bango baze ko loba. Toko sala de la sorte. Totia kaba substance na biloko ya kolia pe biloko ya komelata na bamayi na bango. Po e developper des jours sexuels avant na kibolenge na bango. Bambo sanaka bosana ka makanyise kolisa bango ka posa alcool. Montaze ko mona soko na ino a mérite on dira ingati ka mokili. Kubwa ba so e pamba pamba. Donc debout.
dégoût. Je ne sais pas, tellement exposé. Moi, je n'ai pas dit que je 13 ans. Tu es là, mon maman. Je suis là, je suis là, je suis là, maman. Pour, baba, quand je suis là, je suis là, je vin de messe. Masanga. Et c'est mon colo, ma pelisse à Rabango, ma pelisse Bondumba, ma pelisse Milangwa, ma pelisse Misaleli Mabé. Ce que moi, je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Ya kei kobota akutani pena mwasi oyo pa bandaki masanga peut-être na 14 15 ans bakutani mobali abanana 13 ans akomiti na 27 ans 28 ans d'expérience alcoolisée soko peter mango ba de mwasi na kati ya nzoto donc asala entonnoir d'alcool na kati na ye akutani na mwasi asala lisusu damjane d'alcool na kati na ye ba pesa ni zimi. Zimi wana ba pesa yango wapi? Na flamingo. Na ba drao batu ba tangi. Na ba drao yo mosusu batu ba sala. Likopa ya bondoki. Ba ikindo na kati wana. Tala mwana ba keiko bota. Mokili espere na nini. Noko tambi bandeko balandi bolimbi satolo ba bolanda kabiso sans tendance. So vre. Bato mosuba bagatala bango bango bamona kaka côté négatif mais côté positif ezeni ça wa peto somo na ngote to lobelela ngo ninge nini lelo media na biso cahier de charge ya ba télévision na biso ezeko la kisa batoni même balandi bana wana to a to lobeli 13 ans balandi bana wana tena ba 6 ans 4 5 ans c'est-à-dire dessin animé a komi ko fongola ba bouton dessin animé oui biso to zai ko tala eloko moko Tom Sayer na tango wana to zai ko ti akate Tom Sayer akenda ko simba kisi ya mwasi balobi na ekenda na fenêtre la chambre ya Becky tanga kombo ya Becky 1000 fois ako kota ina ba pensée ko transpercer ba pensée na ye le lot dessin animé dessin animé et biko caressé. Est-ce que bato basé kotala? Est-ce que l'autorité na biso basé kotala peut basé komona? Té, so basé kotala kasi basé komona té. Pona nini? Manque ya spiritualité non kotambi. Donc, oyo to zé komona lelo zé ba effet. Cause. Yango il faut toté ya bango cause. Ko yamba bonzambe ya bapaya. E ko kumba culture. Culture na bango zé nini? Basé ba niduste. Culture na bango zénine. Basé ba tomola tomabe. Oh, soko moto zaki na bonzambe na biso naturel. Bakoko ya biso ba bomba kanzoto. Bakoko ya biso mo divorce. Na makota na biso ezete. Mais lelo libala e komi eloko moko business. Kop. Moi sa boti na 4 zongi pa na bango. Ça ne jeune pas. Parents azé komona mobali ya mwana kaka. Mokolo yo zemi ba yeliye mwa kajie e ba valide. Te, bankoko na biso basa yiko tale la. Na mosika, libota nini eko luka biso. Po, spirituelman, to uti na ba mikili. Esika to uteli. Bato ba uti na mokili ya mai bali, o ba uti na mokili ya mopepe bali, o ba uti na moto bali. Donc, to uti na mikili, spirituelman, o eze kati na biso. Potan to lobaka moto, ezali molimo. Ezali enveloppe oyote. Sikawa, mwana lingia bala. Alingia bala nani?
ekolo nini mobali wana uti wapi baze issue po bakabola biso le poso pemba kabola biso mais tant mosuto uti noyo moko tant mosusu ba ona ba o babala na kate pona likambo moko leka bakutika bango te babalana soko reparation ya likambona na nusalamate mais lelo naibite makambo ya bakuzu soto bandiko tanga ngwa kalate ti ba kusala biso sinpo mwana matapunda te mama mokolo azeko kobula babenga ngo kobula abulaka au vie et au sud de tous la police akoma pe ko leka wana ndenge balekela ka ba mama matembele na ba matadi kibala na ba wenza selemba ba mama hein, pesa di yo na ukanga yo matembele so pesi 500 kuna pe bakanga ka babasi wana babulaka bako kanga bango soko allez-y comprendre allez-y comprendre bato bazé censé akotia ordre bakoti na deux ordres bato bazé censé ako sécuriser bakoti si en sécurité ba parents azeko veille na éducation ya mwana na ndako mwana kutwa abi mata solo latana na locataire te ye moko tata wana je bolole na ba texto o mona tata la biso soka sokoli akota kana téléphone kuna zeko komela mwana c'est moins âgé que mwana na ye ta la niveau. Mais c'est regrettable. C'est regrettable. Nous avons dit que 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 yango moni loko bo pengle ke mwana na linga bala zo linga yeba akobalelela wapi po libale ezana no spirituel libale ezana no spirituel libale ezana tende zo mona lelo lelo bato bazana na ville pour faire que ça ba yebi ke la majorité ba dossier lelo ezana ba tribunaux so okay 60 à 70% ezaba ka e divorce mwana mwasi jeunesse lokola za détruit mwana mobala yebi basi ebele mwana mwasa yebi mibale ebele baye babalani ti babalani wana be esprit na bongosa na kata nda kuwana te mwana wa mobali esprit na ezali e pa ya na dege tanga bali yo Sephora makambo ba no sala pa na dege lokola zo mona yango te pa ya Sephora a ba no zo nga donc moto a marka ye depuis a komisa ga ina 7e ciel wana ye wana ambe me kwa aigle li kwa mapo ye wana voilà le pe Sephora nga za bongo. Le col ya Patrick Mutabane ko sala été a sepe la makasi. Ne bazana ya Jean Bongo. C'est pour ça que on a j'aime pas ça terre. Ah on a ko ya Jean Bongo. Bon monnaie comme balikana la tika panga. Ya mesala kina wana pakasa. Ce que ko sala nini? C'est fora comme na dégoût ya ya Jean. A comme ko sala makasi a luka ya André o bazaka na ekala. So ya André pas somo na ngolo ko la passe moko. Petit doigt qui est là. Adjongi. Avant que vous ayez un mot. À l'occasion. Aux chances. Alors, tu as un petit tango. Par rapport à ce qui est moins âgé, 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 bonjour occasion que nous recevons à basse à bataba ma balle à bobi mana bangoza mais baya kosagana tena principe en tata mokeli moi c'était bakelele la ye lui solo boka ya dana eve o ada bima kina eve bima na nyoka ya kinyoka te eve komaka na demi balle o e boma ki ki botata mokeli na ba bi monsieur roya to ko expliquer yango le to sa plus ming ming na ngam nanu ya jeunesse moi na wana mo c'était na komi ko tricher libanda mobali ne pa nda ko pa ko yeba na epete. Papa kenda ko luka ya kiazo bimangana na bamibali nenyo so pona nini mibali wala nyo so nenge babima bima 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 bo fanyi na ye bo so ka par exemple nsemba misisi moko bo muni azola li samisu ofu moko salo baka tini bo fanyi bo fanyi ka binu moko nsike a osepela nzemu wala zo ka zo sepela nzemu te ya zo kanisa sa jonga ki pa azo ngi pena mukola ngo nenge bazalaka bakenda ka piknik nzemu wala mute banda ko beta ton soka yoki so nzemu wala ezungisi na kati ya mukili wana. Il y a un mabale ebele, une année, deux ans, trois ans, quatre ans, ma kaye divorce est commis ebele. On a nini. Tu boye wana, et ça a boulou lani kaka bongo kaka, boulou lani kaka bongo e boulou lani. Il y a un phénomène qui pède, nous rondomé le botal. Phénomène les nini, les zibiennes. Les le commis là-bas en plaire, moko kosaganate. Biso de vina lemba,
on m'a pondu à te mutu babande ko telema moi si a telema zo tuna mobali yakato solo la osana kombie le leza bongo telema moi na mobali a telemi donc makama moi na mosa sala ka zulu ka bala mibali babi manaye le le kombina moi na mobali a telemi na super lemba azo luka bana mibali babi manaye. Non, on a tout dit, est-ce que les gens ne sont pas clés à lui? Eh, ça n'a pas tout le monde qui a luka. Dans la jeunesse, à comme elle est. Le lotos, on a dit, il y a Bantivaler, dans la jeunesse. Mais l'État faut réglementer côté des musiciens. Chaque musicien a un groupe né à la jeunesse, et ça a la promotion au fin de l'ébattu. Non, Tambi. Il y a beaucoup de gens qui ont été en train de se faire. Il y a des musiciens qui ont été en train de se faire. Mais est-ce que la musique est en poubelle? Les danseuses, il y a des musiciens. Voilà. Na yebite ba musicien ba ali na bana ya basi, ba ali na ba na bandeko ya basi, bango ba botama na ba mama tote. Bana wana ya basi lelo, ba koma ba objet sexuel. Ya ba fan o ba pesa ka pri na ba orchestre. C'est-à-dire ti ba bina kawana, eza pe deja marchandise, rokete e baluka baluka, ba sala choix. Yango na ba ko light sango malamu te. Pe ba sala ba salaire te fo e bo. Te ba sala. Kutu il faut yo moko luko bi manamu wa moto kuna po jwa mwa eloko. Yango ba bisaka bonso ba meba ona poto, a o emboka mupaya mboka ya bana na bana mi lukela. Ozonga kid forme nini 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 zala mael. O bi magina mwa mutu senga mwa nini senga mwa nini. C'est-à-dire dans tout ça, na eloko bo na ko songa se la bino eteni na bino development bo ngai bo loba. Ba bilengo ba kufinga naka. C'est-à-dire réseaux sociaux. Tuluba ki mambo réseaux sociaux. Bilenge wana fo ba finga ndenge wana. Omuni misho to sala oyo to ze ko sala. Tango to kotia yango na réseaux sociaux. C'est-à-dire so batali yango 1000 vues biso moto ko loba. Etalami. Ça va, misho bena ça va. 1000 vues. Conscience ze ko souffrir na malnutrition. Makambo ya tine souffraka na malnutrition mboka bata maboma soko tpese biloko na sanya bien e ko simba ta bambe ono na sachet ale la ngoku na sachet full biloko bango balingi yango wana ba sans tabou lelo basi ba jeune fille ba koma ko tourner be mission na hotel akola ki sa mokili position ya makambo mokili mobimbe yebi pe plus grave bato zo linga ko a apprendre baza ba marié baza des personnes de expérience. Koleka amalate. Amalate. Dans sa poubelle qui a né bosolo bana. Donc yé poubelle li pungu pungu apimbo aboy apimbo aboy. Ba to so ki rola. Aze ko linga siga ko la kisa. Mari bana la kanango bala muka kanango. Bosolo bake. Mama po papa ki mayote. Yé moko ba ki maka ki maka yé. Yé moko ba ki maka ki maka. Aze ko la kisa bino leçon. Mama po papa bi maka te. Mais yé moko vivaka po papa wana ba bi maka na bandako na bango yango ya vivaka. Asomba kana mo amolato. Ça dit tous en amokili tellement il y a confusion bato bayebi lisusu te nini basala réseaux sociaux lingi biloko ya ba bêtise wana non ton écoute qui mabiso obi lelo ataka ni to holanda biso to tuna ka bandeko ba holanda biso lelo mwana mwasi ko perdre virginité na ina téléphone o sala biso ke mi faut ko perdre virginité ke téléphone telo ba lelo te mais mwana moka uta ko kufa. Ah ouais, pour un téléphone, soko pro max, soko nini, bango balinga, soko pro joueur, soko nini. Ba kendaki nena na 8 personnes, il y a 8e nde abendaki pe maya suka, ya bomoi akufi. Po balaka ki téléphone. C'est-à-dire nzoto ya mwasi lelo. Eze nango na tina te téléphone Android le ki yango na valeur. Ndenge ni nzo ko mona mwana oyo to bande ko bolimbi sa si ça va vous déranger. Mwana wana basé ko fanda na ngar ndako ya 555 ya tol. Mais mwana wana soka bimili banda azena téléphone ya 240 250 dollars. Mobimba na azena sac soko ya soit ya Gucci, soit ya Louis Vuitton. Oze ko sala influenceuse. Soko keina besika basé na ba position mo bakangelaka ba photo boy atse ko ali bata inga aboto maki boy. Wana azeko pesa impression na mokili. Loko la bonga, loko la mikokela. Nzo kande soko mwana ya mayele. Mena 250. Po nini te, to solo la famille. Nini ebongi to sala, po to longwa na situation oyo.
toke na situation. Réseaux sociaux. Ba dirigeant na biso na chuté moke wana no kotambi. Omoni TikTok. Et ali invention ya ba asiatique. Mais pa ina bango TikTok ezalaka 4 heures dit-on. Et proposer bango culture générale. Et proposer bango connaissance générale. Sur Bamboka na bango, sur ba valeur na bango, histoire ya identité na bango. Ba outi wapi, ba komi wapi pe ba zeko kenda. Après 4 heures du temps, TikTok s'est déconnecté automatiquement. Le lobo moni États-Unis, ba boy déjà TikTok. Hein? France pe ba outi ko fan de lango na parlement na bango, ba zeko boy ya TikTok. Et zeko de stabiliser malgré ba lobby zeko kumba information ya Occident na Orient, mais bah le biais c'est qu'on détruit pour et c'est qu'on compte tellement rapide basé sur notre temps où t'es pas filtré éducation la bande non nommé les trois tous les macambo ya banini le lot phénomène mon résali bah leader ni on soit musicien moi quoi le bas à mon conseil à bashéguer à valoriser et le kouana et comment que le roman normal le roman bashéguer comment le roman normal oh quand le bashéguer bashéguer chance c'est le copain chance c'est le copain ma moto moi quoi c'est comme ici à rater protection encadrement. Oh, le long la ville professe qui j'ai dans le Congo peut passer belé. Bah, musicien, bah, pèse ça, bah, tu vois, le coup. Le long, bah, ça, chaque groupe, Azana Bananaye, Azana Batunaye, Bayaka, au fin, on a tombé midi pourquoi. Tala, bah, nombre de vies à l'émission, wana. Bah, tu vois, comme tu as fait, bah, 300 000 vies, na deux jours. Mais nous, on s'est venu à l'émission, bah, tu es, bah, tu es, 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 une semaine, pour atteindre 1000 vies. Autant bien dans vos commentaires, même sur 7 personnes qui vont commenter l'émission à Bino. Mais autant les bajar à Batouan, autant dans vos commentaires, même sur 10 000 personnes qui vont commenter à Bango. 300 000 personnes qui vont Bango. Tout ça a interpellé Negonabiso, Christian Bosembe. Ma programme, le lot de télévision, ça. La seule chaîne où vous avez un peu de temps pour que vous avez un peu vous avez confiance. Année mon bimba même. Vous avez télévision. En dehors, il y a une télévision, et ça la chaîne mon côté. Il y a un programme, il y a une heure du matin, à deux heures, à trois heures, au côté qui est là-bas, la bataille. Ndeko Christian Bosembe. Et si vous avez commis le loyauté de Moutoubanda, il n'y a pas de remplacer. Mais si vous avez mis sur la tête, vous avez mis sur la tête, vous avez mis sur la tête, vous avez mis sur la tête. Les autres combien ont plus de 350 chaînes à télévision. Le programme minime. Si vous avez l'idée, vous avez l'idée de quitter le bolingo. Bolingo, il y a moins de mobile. Si vous avez l'idée de série télévision, vous avez l'idée de quitter le bolingo. Il y a moins de mobile. Vous avez l'idée de gérer des mi-balles. Vous avez l'idée de la série. Vous avez l'idée de moins de mobile. Vous avez l'idée de la série. Vous avez l'idée de la série. Nengi ni mwana mwasi akoko bimana chauffeur na ye. Mobala somele mutuka lokwa biko kumba ta tie mutu na disposition na nokumba na ye. Ya partir ba série bazola ksa ba biloko wana. Ba biloko noko mona kisa. Lelo osu décision RTN ici aza atika la chaîne moko kaka oyé azozo waka azo pesa biso image ya nini ya Kan. Au plus mingi za pona intérêt ya Canal Plus et non pona ba intérêt na biso. Pour yé mouta, à Somba Kinini, on a diffusé y a Kanye 2023. Pour l'année, nous sommes à pour l'intérêt dans Bango, vous avez l'intérêt dans Bango, on est à la protéger. Bota la chaîne, ou tout à la lélo, awawa. Non, quand tu as. Banzembo. Nalingina, nati à moi, na symbole à moi, mon kewana. Au moni, ce que lélo, ma pamboli moto. Lipamboli rojoate. Soko lelo ba lakeli moto. Nde li babe dwi. Sadi na lobaki yango na mwa bopusa niawa. Mabende ze ko domine po milimo yo. Eze zinge libiso ze milimo mabe. Sadi makambo ya conscience oto ze ko loba lelo. Eze ko bimaloko ambruima na mato yabato. De rangement. Ça dit tous ceux qui ont forgé, tous ceux qui ont bundana milimo yo et kanga bango. Vous savez comment on a? Mabino yo bato bakimi libanda bakuti yango na beglise na bango. Abima ya maboyo bato bakimi libanda bakuti yango na eglise. Nzamba tala motema. Voilà.
milimo wana zamba talaka motema milimo wana talaba protocole ya ba église ndenge moko na ba protocole biso te baka ba période moko ba bare koma ka pe na botesse na ba chevaka voilà basa ndenge moko na ba ndenge moko okay na ba na ba entreprise okay na ba société c'est-à-dire milimo wana ezay ko zo isika yango lelo biloko nyonso ezay ko lobela conscience na ba YouTube na ba TikTok na ba réseaux sociaux Facebook ezali moins considéré mais oyo ezé buzoba olamuki na tongo okomona mwasi moko tala mo pende na ngai e ali na batache te e na bimana kingandi ça passe promotion ya mibali abimana bango azo ça passe mobali bo abimaki na nga ayebi sabino ndenge nini na ze bilengi ayebi sabino ndenge nini na ze gu ezé koleka otali elobi na ngobino a commis na 1200 commentaires, a commis na 6000 commentaires. Batonyo so attiré na bêtise wana. Bato balingi ko luka mbongo na voix normale te. Moi si jeune fille ayo ki soni. Ateka malala. Ateka bitabe ndunda na motu. Te. Akoka soni te. Abengi papa moko mokolo mande fo pembe. Suki ya pembe bakiki ya miso komi pembe. Akea longoli bilamba na miso atata wana. Wana ukisonite. Mabe komi malamo, malamo komi mabe. Makambo bato bakokai ko evite, yango baze ko sala avec facilité. Oyo bakokai ko sala avec facilité, yango bato baze ko evite. Toze na ba mabele, toyebi kolona te. Nani ya kolona? Totiaka yango kate. Nani ya kolona? Benfestuse ro ba yakao. Baze ko yate, o basale la biso. Lelo to komi na danger, noko tambi. Tamo susu, toko chitele wana leo toko mina danger. Ba semence mongo zeko ya lelo. Ba semence mongo zeko ya, ko uta libanda. Ba to ba zeko prefere ango, semence ya aubergine, semence ya, ya tomate, semence ya nini. Ba semence wana, soko sombi yango nenge lopo, sope mbatindi yango, olonye boti. Apre ko bota une fois, on a reserve ba grene ya kolona, e ko bota kali. Nzoka tango lona ki yango eboti mbangu a detui atumbi mabele. Mabele. Toze na babiloko, il foto ti ya ka. Tolo mwana ino, nako salabo observateur ya mokili. Meto koma bateur. Noko ndomele botale, jene soto zolo bele lelo, tale sika ba na basi bavandi, bilenge basi bavandi. Na bilenge mibali bavandi. Oyo kaba masolo ebeta makawana. E sika bilenge basi bavandi, okumona ba masolo mokezo ki kubeta makuna soye biso oke, okay. Aso bete la, do sone za gasu sute ya, makambo niyo so akene ko sala na mobali wana. Avani si ba ninga na ye, abani ko bete la bango. Ya mibali pe nenge moko. Ah, petite wana, fo petite, oh boye boye, oh boye boye. Biloko wane zo sala ete, société, ako ba nako koka ko yamba be esprit ya makasi te, oba ko yiko mema changement. Po ba tue senge li ba, po, ba yamba be esprit yana, babo ta be esprit wana. Banzoto na bango zoki na dena kubeba. Rezo pour lakino, mwana exemple bo pesa ki, ya mwana mwana so deja meli, mwana mwana meli, meli. Tango ba kutani, bazana besprit yo zoki wanimi banzoto na bango. Siko mo li mwa makasi po iya, so ki bango, basali ya kuplema, so ki ba, basangani, mwana mwana sa juize. Mo li mwa makasi po iya olata nzoto ya mwana wana, plis mingi sa ba meli mwa makasi te. So ki mo li mwa makasi ya alati nzoto wana, mwana atanga zo botama akoma, faible pour nous autres déjà là ti et ça déjà na mikakato na foye bakato zo vivre na trois principes zo vivre na karma l'indemnité na charge du loko mini bolo bakaka ke sala kana ngwe loko tete sala ke loko le plus grand geste mon ki les nzambe soko zui un a kopeso un ato le li nini ma ya misu ne komi makila soko zo mérite un pa nzambe e kotika la kaka un soko sala sala batu mabe yo tata na maman baboti yo baboma ki ote. Ozu mwana batu ya mwasi, o baboti ne ba yebito yo bimi yanke, oke o bebi sa ye. E suki wana tetan o bebi si ye, o boto le kimo seka na ye, ya ofele. E suki wana te, tan a jwi zemi, oke ko lungusi sa ye zemi wana. O mokolo moko na kati ya masolo ya ba noko do tuna fumuku soke mzalapano na ngola. Motu azo metoze mokile sike utane sike komine sike liko kende. Aisi so na bomo ya lelo soko longisa mwana batu ya mwasi zemi na bomo ya lelo
équivalent loco qui au sein de réparation sont mêlés le pang. Faut imaginer sur yosa là déjà 4 au long de sa bande à battre c'est mes 4. Les lois c'est singo. Bosan a serre moro boya kocha rabino apes rabino va former neni au long de la base. Yo moto qui ne repère pas tout va former. Na moto abomi moto na masasi na meli na moto opesi mayele bako kolongwaze bino nyoso bobomi batu pa tata mokeli bino nyoso boza basase meme pa l'etat akanga moto opesi bino mayele yo moto defisa ka batu mbongo ona epole muninga na mikolo yo apesa ki mwana na deja za zemi ya Cedric mikolo zo kelela na defisa ta ka 50 dola po bako kolongola ka eloko wana yo poza na kata complicité eloko wana boko sala kondane siri yango mais loko mutu nosa to mona ko zoba yanke. Et l'engue, eh, je ne sais, je ne sais pas. Ce qui est pour la canasse à ma belle, talent n'est pas sa rabâche une fille sentiment que vous m'en zembo. Non, votambi. Au moni, mboka ya bato, yamabouma, tomagi lito ya koufa ranzala te. Si ka servon de fois zala, poyeba, na filtre po, lito ya koyo ke loko moko bo ye. Ye ka nenga zole gane na katia ya motu kanae, mwana moka finge loko moko bo ye. Lito ya yoki. Si ka servon de fois zala conscient, poye bakeloko lito ya yoki ezamalam to mabe a eloko na yoki na ko tika la ko reproduire ngwa tate mais mboka ya ben conscient ata omoni soko to zongeli bofumu kimbango te soko to landi ba enseignement na songa nzila te mais okotu no fandi oza otala na ba salle de fête na ba bar nzembo eza ko beto bi censure existaka na c'est pas li pona de bero baki bato wana bakomi ko kimisa ya bango basi na ya bana nze momoko bazolo basoko na penepene soko libulu na sekuna vere okiti kuna ble yoka nzembo ezana succès hein noko tambi ayaya yoka nzembo ofandi na tata boti yo ofandi na mama na yo na bana bosoko nzembo kuna libulu penepene rouge kuna blé kuna violet te ça passe jeunesse wana bazelela enini lobby jeunesse wana oya yemba ka bêtise à Kerr Kotu studio lelo nakoy koloba 97% ya banzembo d'abord pour Simba faut ta bêtise oyo diplôme na biso neuf lumière alobaka ba porno audio c'est-à-dire mutaze ko yoka azomona nete ko yoka imaginer makamba ngengeze ko leka ngengeze ko salama kana na nzembo nde balobi kuna na penepene otali kuna ye akomi ko mona ngo sur place wana muta bongo a mini masanga na sima na nini kasa komo kende ko luka tena penepene rouge wana o balobaki babetela bongo batie o mo sa tele mi basi ya ndumba ba komi partout pona nini ba nzembo lokoba yo mais nzila balobaka yango masanga ba banque alité donc esika ba futeli wana talakaka pene ya ba ya ba entreprise ya ba société ba terrasse ba restaurant landi donc ndenge ba futi salaire ya mo muke wana ronde de survie to zwaka na pasi na ba oyo ya ba journalier na ba oyo ba porteur aze ko mema allonge ya sac ya masango na pasi na mikakatano sokwa kei lokola ko bina kwiti motu na penepene vere na ni akomi boss patron so ba sisi wana ba luki famingo bomo ya bato toute une vie de génération ze ko lekande ke bo se basa mo sala makasi yango bo ze ko mona bande ko tokembela pe ba homme politique. Message oyo ya nesongenzi na fumuku sukia muzana panda na ngola ezeko bunda pona ko rendre bato ba conscient 100 milimo ya bankoko na biso c'est difficile to zo decision et sengi to songa na spiritualité na biso po bato wana baloba non trop c'est trop po babuaka ka pe bango autorité na banzembo wana oh.
babouaka kabango autorité na banzembo wa député mon route batounié bilan ya gouverneur de la ville a télé mi pendant en pleine émission a enfilé mbango alors dit Babilo kuna ninge tambola ki atoko tanga kuta tana kumbote soni. Mais elle est style de vie ya ben conscient. Montalibo matambola bolumbu azena na tina ta zena réserve te. Montalibo ma alia kanano na fulu. Ala ta kabilamba ba katana. Mais biloko wana nyonso. Toali na ba structure eze ko contrôler. Media na biso za ka contrôler na nani. Pe ba contrôler ka nini. Lelo, de minuit, 5 heures, télévision, il y a porno. Il y a porno. Donc, ce que tu as là, c'est que moi, je suis dans la télévision. Ce que vous voyez mon télévision, c'est-à-dire, il faut simba mon tout. Il faut prendre ma position, il faut prendre ma camboyo. Mais, tant que vous avez une émission, j'ai 2 heures du temps. Nous étions. Soko sangisi yango okomi mpakasa talaba maladi lelo apolo ezeko kanga bato amoni ezipi moto miso nano na monite tradi praticien nano na monite médecin moko aluka nkisi ya solo nzete ya malamu bati ya na apolo nzete na bango ezekaka okoma 8 okoma 9 ya 9 lumière te bo comprendre to zeko loba entre guillemets. Donc nzete nyonso ezekaka motolinga koma mpakasa na komi ko kape ba susu ba komi ko corriger na tata mokeli okoma soko beton ya fachite mais na ibite beton ya safrikas ya nini mama beton ezana mama moko boye ezana chaîne télévision na epi mama na pas suivi ndeto so ba yebie soko tali mama na be mission na ele kaka pendant la journée be mission ya mama wana. Donc, ce que tu as dit, est-ce que tu as dit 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 que tu as malgré tout, nous rechutons dans des combats aussi nerveux sur Kuna. Nous on domine le botalé. Bah mais c'est le nom va valoriser, bah bilo comment est comme normal. Non, nous on termine dans un abattu, nous on va y refaire, nous on domine la peau quoi. Nous on domine dans un abattu, nous on va y refaire neuf lumières, na tongo. Et comme normal, l'état pas au monde, on peut normal. T'es yamba obenga base. T'es yamba obenga base. Mais c'est exigeant sur YouTube, t'es. Inconscience. YouTube est lingi biloko ndenge wana sala ba vu a koti sa moins loco. Le lesa na mwana mwa mosi mwa lelo azo cartonner ko leka presque ba tunyoso. Azo beta ba 500 000 vues. N'est-ce pas ça ba une semaine. Te mwana mwa sona za li kabo ya ko finga. Soko tali peno bité oyoyo ata ba laksa na bango mutu finga mutu bo mais za ba biloko mso zo mena ye o pena asa na li kabo. Soko fingi yo no ko ndomelo bo telefone yo ka passe na motema. Donc attends le bagaté, tant qu'il y a lobby ça là bas tout bas le bagaté, mon tour maintenant mon finger bête c'est carré mais toi il y a fingi, bas tu as bon. Bande comme vous en a c'est ça qui biloko wana. L'état ça n'a possibilité même de poursuivre bas tu wana. Je ne sais comment il va payer ça la vidéo mon balak ça va finaliste, bah où tu consacres l'examen d'état. Zé mon moko allez dendi ça, bah finaliste bah simbi bah kiti, bah matisi bah jeep. Bazo aux autres lobbies, toujours qu'il est moi, na oyo ya 17 ans, 18 ans, autour représenter examen d'état. Dans la balance, il y a beau sorte, moi, non, bazo bina. Et le mot à la bataille, bon, actif, c'est mon micro, le pas ça, à sa peine à moi, top. Koyem babanze, moi, bolingo. Makambo, oh, batou basala, gana kati ya chambre, actif, te wana, a yembi ango. Banana bazo yem, de A à Z, ba yembi banze, mon anion, soana, sensé. L'état zawapi. Toujours que nous avons la jeunesse. Jeunesse est censée. Nous avons nommé les liens sur le bas de mon côté.
tozo benda suka na manaka na biso to ebite mo mo ko to bimi bale botikala kinango po so to bito fanda to koloba to koloba to kolala pe kakao noko tambi to tikala kina mo mo kote to tikali na ya mingi to kukata kakataka ndambo ndambo pona tango tongonga oyo bakopesa ke biso na itando omoni ça fait mal to sala kina procès mo ya bato bazai ko kata bato bare oyemi procès wana eleka lokola molinga likaya inaperçu même media etia yango kate mais ezala kaka ba problème ya ba musicien porte parole ya musicien oyo bazai ko potana na musicien oyo okolemba ko zapé okolemba ko zapé tando bande ko balandi emoni liso ekotoboloko liso te mboka nini bato babina kakaka mboka nini bato babina kakaka est-ce que tango botala ka vraiment réseaux sociaux et je ko inspirer conscience c'est pas ya baindo moto aleke kuti baimbo ba osa bolingo na bango a filmati na YouTube etalemi moto moni ba mabata ba osa bolingo na bango a filmati na YouTube ati na TikTok finalement makambo ya conscience et pas na biso eloba makali soute kaka makambo il y a inconscience. Ne sont gandi la fumu ko sokia muzana panda na ngola koko ya suka mboka. Bazeko ko belele. Bazeko ko loba, bazeko ko la kisaba indo nzila. Vutuka vana mpambu vidila. To zonga na esika to bungela. To bungaka wapi? Tango to tikaka bizaleli ya bankoko ya biso, to landi bizaleli importé. To komi ba chauve souris tantôt puku tanto ndeke soko to yeye pa ya bandeke batali mino babi yo oze ya biso te to moni na mapapu me mino tango ze ko seka biso to akande na ba na ba ntunga yo ba bek kenda e pa ya bampuku to baimbwa aye pa ya bampuku puku abi na mino na moni yo lokwa ndeko na biso me to akande na mapapu te bandeko balandi e moni liso eko toboloko liso te lito ya kufaka nzala te kasi servonde ayeba ko discerner nini lito yi ayokaki servonde ayeba koyeba nini aliko kwa ko sengeli na ya ayeba kuyoka oyo lito ya lobeleli ya yeba nini akoko sele nani akoko sele te noko ndomele botele to bendi suka to niko interpeller ka bande ko ni to bande ko loba to vivaka na loi ya karma incarnation na indemnité bano yo kobota bako bénéficier plus mingi na ba mabene ona ba malamu no bali kusala lelo yango mona ka muto ko lo bakenga na zo sala mabene ko lingate bana na nganzela na mabene o sala bala na mete ninga o sala mabene ke bana no ko baza makila na baza na 1000 chances ko landa makambu na yo yango mona papa ko za aménager o mona na bana bocho mona mona azana 1000 chances mona moko pa mabene aménager papa ko za mettre ma so azana 1000 chances na bana ne pe ninga boti moko pe ala na musala wala. Genèse oza essence sengeli abate la bobo moni elelo polobi yene mutu akozwa gerance ya mboka bota la genèse yango ba konjo bazo kamba biso lelo phénomène quit bo soutenir yango pa bespatrier bo pesi bon bo autorisation bo ko teki sango bisika nyonso mais kaka le même quit wana pa bana mboka ta bo bani ko exploiter yango bino bo ko tele mena bana mboka. So que c'est loko malam botika batunye so basala yango mais loko c'est loko malam te nengi bozo pekisa diambete kama bozo pekisa genete kama bo pekisa pe ba soupu na tolo wana ba soki mata kita soki ba x nini wana soki ba triple h wana ba te kisape yango te to biso pe to meme na bango a gene pa ina bango na bamboka na bango batu wana ba huta na bamboka na bango ba yaka awa na bamboka na bango biloko wana ze interdit ete kama kate bota la jeunesse bota la bisika ne so bilenge ba vandi. Bamasolo ezaka kami balé. Bamasolo ya kwiti na masolo ya mwasi na mobale. Kolala kolamuka ezala ba réalité na yango. Mwana mwasi o lelo ba exposé bolobaki bien to lobaka ngoma lam. Éduquer une femme osa côté ya mboka mobimba. Est-ce que lelo bana basi basé éduquer na banzi bana basi basé éduquer te yango raison pour laquelle ba divorce mukolo na mi piku ezali ko salama. Moi, c'est le lot. Afin d'en avoir un libal, mais ma canicine, ça a libanda.
minkuta ba fesse ngou ba soko mayango 80% ya basi mibalo ba fanya bono bandako balinga ka bango te balinga ka mibale ba bazali banda nyoso to koloba na mukolo mokote boko boko landa biso na manaka na biso ya mukolo na mukolo ya kola musama kanisa ya bato analize ya banoko oyo to kuma mela ki lelo ngai na noko ndomele botale elongo na ngai noko tambi koka soyi bo sepela ki na ba image comme la ki na niveau ya ndaku to songsi matondo mingi na dipo na biso Nef Lumière, Tatangala. Tu songes si matondo mingi et pas yani wa diakota, ou tu bien kaka kaluila na ntele ya cadrage. Tu songes si matondo mingi et pas ya fumuko soki musala pala na ngola, koko esuka mboka. Oyo mokolo na mokolo, baliko sala makasi tongo midi pokwa. Biso banoko to zwa bososoli, pe to ko sosoli saka bandeko na biso, bana na biso, pe bana kasi na biso. O sepela ki na mission, botiki na biso ba mituna. Bo partager émission ka nini ko ndomele botala lobi boni boni eloko ya malamu asa na difficulté ya évolution mais botala bazosala ba 200 000 vies na in espace in semaine tango yo posu botiki commentaire partager pe émission ba ndekopé mususu batala eko zela biso malamu kimia tata mokeli fumuki mbangu balongo na bakoko ezala na bino tokutani na ba manaka na biso oyo eliko ya masolo ya banoko pe na batata basi oyo ko yana mikolo ya liko kasi to tika la branche na masolo na biso analyse ya banoko ciao ya solo to ebi ete bozala ka bato yanko kasi buta la kanano mai mazali ko bima e pa yako kwa suka mbuka lisongi anzila ambuta Lumumba mabelo ya yoto ya bapaya kombo yo motema makasi poka yanko Bato bazonyo kwa mamba boyi tobonga kaka nanko Solution yango yo mba boyi solution kaka nanko Kongo yo motema makasi moka yanko Bato bazonyo kwa mamba boyi tobonga kaka nanko Solution ya moyo, baboyi solution, kaka nanko.